Nabino Vincent, ba ezali kolanda ngai ezali nga wabino mama Charlotte nazale sengo mingi ya kobele malanda nabino moko za lola aleka na kopambola bino merci merci na ba commentaire nabino ebele na moni bo sepeli na recette ya makayabu bande komusuzo kubatena ba video o ba sali na bandako na bomba ke basa repeter recette na bandako na bango batena ba video vraiment nzamba pambola bino Bobo Salate, pour partager ma vidéo à la Grâce Cuisine, Bobo Salate, pour liker ma émission à la Grâce Cuisine. Yo, l'ingé, reçois la maman Charlotte, numéro, ça allait juste à Awa ou Bengi, en tout cas, sur vos yeux, si vous avez un message, vous avez répondu, vous avez répondu, vous avez rappelé. Vraiment, merci Nabino, vraiment, merci Ebele. Aïe, bon, c'est vrai qu'on tourne ça dans mon canalé, moi, Isana, nous, tu profites pour tout le monde, Ebele. Na vous un conseil moko ya moke. Toza na moment ya vacances, moto to alinga ke ne vacances, moto to alingi a garder ba souvenir na ya vacances. Conseil mama chocolat ali été ko ke ne ko kota nungote mama papa pour ke na vacances. Soro no ke ne vacances na yo bana ko préparer vacances na yo avant. Biso do na ka biloko ya dernière minute, ya mwana mona to ne kota ba nyongo. Ko kota nungote pour ke de vacances, bande économie na yo déjà même anoyo bon maka 100 fois bon maka 10 fois na oti année prochaine ok de vacances na yo. Toti ka kozo ba nyongo zanga tine zanga mutu zanga makolo tanga koleka o kilo owe baninga o salate vraiment conseil amke mama Charlotte bongisa vacances na yo une année en avance ok na libota na mobimba kokota nyongo te koyete kotia ba photo na ba fait na ba réseaux sociaux ba tamba na okene vacances kene vacances na on a discrétion discrétion dali arme ya makasi mutu masa mutu mwa ba likambu na o ezate mais tamba osali kali kama mke ola kisi mokili mobimba tozo maene kote wana bat bali ko se créer ba guerre bango moko vraiment dans la vie à discrétion eza malam mingi na suki na ngana na conseil préparer année prochaine déjà vacances à 2020 bala ko préparer ngwa ne ok les vacances donc plutôt qu'on a 2020 nzambe apambola bande ko nyoso dans ba vacances bisika bozali nzamba batela bino bozonga na bamboka bofana ka na kimia na ko lakisa ko tosa na moko na lelo lelo na sepe sus ko partager recette nsusa sika elongo na bino To kosa la ezali mi pandi ya vo to mi pandi ya mwa ya ngombe ya muke to na ba ngombe ya mwana adala makasi da rapete ya mwana na sepena partager na bino na mokona lelo o kosa la ope na ngombe ya mi pandi ya ngombe normal na ole na mwa makasi to ki na koni mi pandi ya vo to be mi pandi ya ngombe ya mwana parce que vo adala makasi mingi te ya mwana préféré na sala ngona mokona lelo poto kutuma ona makala okutuma ope na fo eza problem te pona yango mipandi na ngai yango yo bo mwa ni na osala ngo alors bino wone na tia wa ona osala musala na mokona lelo pona yango naza na posa ya ai eza moko naza na posa ya tangawisi naza na posa ya moutarde bo mwa na ozwa mke bele mingi te Naza la posa ya muscade, pas de muscade. Naza la posa ya poivre blanc. Naza la posa ya bouillon na ngai ngoyo. Ba question vraiment eya ebele pour na bouillon. En tout cas, bouillon ezali le tibiso a na Suisse ba teka bouillon na cop o na sa ila ka marque na sa ila ka. Ba sa ba teka ngo na dener, ba teka ngo na cop, ba teka ngo ba turc, ba teka ngo na migo. Bouillon o yonga naza o sa ila. Bata ba France ezali ko ba maison africaine ba France ba Belgique en tout cas ezali pour instant kenda kuna na monango ezali parce que lokia mona ba maison africaine kuna na France na ba na Belgique pour monango na États-Unis pe na tout ke ezali mais en tout cas mutune zo ebele pona bouillon o talika so o sali capture ndenge na ba émission ndenge na tchaka boye juste o sali capture nango en tout cas o rozanga ko monango tempo ka nimbo nango ka oyo fandaka Dans la posa nango, na place à Mungwa, la expliqué plusieurs fois. Soit na salé oyo, na sela sou Mungwa te. Mungwa nanga normal, yango na sela ngou sou te. Donc, pour déjà hier, la 4 awa avant na Mungwa. Donc, na rosala, na rocha citron mouke. Dans la posa ma fouta, na salé l'huile ya tournesol. Et puis, na rocha, na rosala sauce, nè lo barake. Na ba emisyon nanga na beblo, na nan soto otumba. Na tchaka toujours, na tika oka bon te sec. Na tchaka toujours sauce na likolo. Donc on sala sauce na dana matungulu yangoyo pour on sala oyo zali sauce pour on sala kolo ya côtelette nanga et puis à la fin na dana posa ya pilipili biso ala tozongi donc na râpé na mixer té na sala on na mixer té mais na sala ngo na sala sala kwa ya râpé zwana pour on râpé biloko donc juste na râpé oyo zali ay nanga moko na kisaki bino yangoyo Alors, oyo ko edenga yi pona mélanger ba épices na sauté bon na tsana nyama na ngai. Donc, mabuko na sina sukoli.
yango yo na zui ayo na rapaki ya moko na sai biso yango na cha zaka moko na baki la fois parce que trop cha ebe na biloko après ça la ka un peu za un peu agressif ay na biloko sur les qui alors na rapaki peo ezali tangawis na ngane na bino doka ji donc tangawis na ngane yango yo na bani ko final juste na ozoka ji ya tangawis yango yo on a dans la tête juste ji ya tangawis omoni na tika jia ya tangawisi olimbisi na kamsa maboko na china na maboko ya tangawisi alors na zui o ezali moutarde moutarde nanga ango okosala moutarde ya ti bokotela oyo ya pobo ezala ngo problème te omoni quantité ya moutarde na che moutarde nanga c'est bon alors na rocha o ezali poivre blanc en tout cas et moi quantité mais c'est le bas poivre blanc d'arrêt fait un peu de pilipili pika moins d'ambo mais ça chara d'eau vraiment du tout et puis na tie moi pincé mouke ya noix de muscade et puis à la fin na tali mesure ya nyamananga donc juste bouillon en gros na tche po na kwepise o ezali nyamananga o nali kotumba donc na zui citron ye na bito kotya citron me ya mokie ya ebele te juste citron ya mokie omoni mezika citron na tche na marinade nango na osala mpona te na nyama et puis à la fin na zui ezali mafuta na mélanger en gombala moko mutula moko yaki na je crois na recette ya soso mama ote ma soso za la mafuta pona nino cheso mafuta na soso bachaka toujours mama avant le quoi blo to to bachaka mafuta pour permettre bien na o ezala bien on va que za la musunya mafuta ngulu ya munene wana kote mafuta te mer ndo minga otumba bachaka toujours ezali mo mafuta pour permettre bien on etumba ma bien donc yango yo mélange dans la sali tangawisi ail poivre blanc muscade citron mouké et puis natina moi l'huile quand là tu n'as yango yo alors ce qu'on a obtenu ma boucle on a bien propre hein ce qu'on a obtenu pour pas cola na côtelette tanga ou ezali bah épices tanga ou nati a donc nati ango nyo surtout ya na bi na kesko ko mélanger ango na côtelette tangai oyo na utumba na makara ukocha ngo pe na fu iza ngo problème te nga na bi nga na uchango na makara yango yo oche kwa ma bien pe ma de façon que et puis na oyo zwa na côtelette na yo partout côtelette na na bi yango yo iza ya mwana ya ngombe to peza vo alors na tsali boye côtelette nanga yango donc la rotika côtelette oyo en tout cas ta une heure du temps et fandi nango kimia et puis na otuma ona moto a pété bon mona na bien na lobatu pona ko pali biso un peu ta ona rotumba na rotia étape ya rotumba te mais bon mona ngo ni na otuma ya na sabino na ona sa rotumba donc côtelette nanga na otuma ona makala so ki pour dame na makala te mama ko mitungisa te kande na sali boye otia ona fo et obela pe ka kitoko mais nga na osala nga na makala et puis après tu as la sauce na biso ya pilipili na matungulu pour tout changer le colo ya côtelette na biso alors on a bito kutani dans une heure pour na tika na nous côtelette na kuta mungwa et puis on a ça la présentation et le na bino na lobi na biso to kutani dans une heure donc dans une heure vraiment tel je crois dans 30 minutes parce que faut la ça la sauce oyo le temps na rocha côtelette na na makala ba reste à épices oyo na oboa hangote na otango na matungulu to na zozo makarate pour ça des sauce ya matungulu na tanda nyama na biso da otuma ma mais roti ka ofa na pana une heure pour ba epice ko te ko ça peut même des même 3 heures mais comme ça émission na bina roti ka ofa na une heure na lobi na biso to kuta dans une heure total za des suite ya recette na biso a tout nga wana sosu na zongi nyama na biso ezo tumba makitoko na makala na baki na bolak sa mon mketa pa ko sala sauce donc na e na ma na ocha ezali mafuta ya ebele pe mikolekate
jusqu'à la mesure pour permettre à ma tournée de l'angle. Alors, dans les canines balamoro, kochao et zali, ma tournée de l'angle. Ma tournée de l'angle en haut. La rocade, il y a vraiment ma tournée de l'angle bien. Et l'emba. Et puis après, sauce au alubaki et tikali mwandambu. Je suis un peu plus de temps. Marinade na yo otika la eza ba ail eza la ba muscade na kati ba poivre blanc na obwa ka monte na otia mo na kata sauce na nga mwa guana ya mwa mungwa ya mwa ya tangawisi ekota na matungulu na nga pe donc tokokali na matungulu oboye amkati matungulu na nga vraiment ebolemba et puis après na otia ozali sauce wana ndambu otikali wana tope marinade o etikali na ntungu ndambu et puis à la fin na obasa mwa pilipili. Donc, dans la parce que regarde nos pilipilités, c'est pas grave, on tient nos pilipilités. C'est la sauce wana, et puis on tient mon colo ya balisse ma tumule na yo, et puis on tient mon colo à viande na yo. Donc, dans le cas de la oye zali, kaka, ma tumule na ngaye vraiment, et l'emba, et de la jitoko. Donc, dans le et le matin, il y a des minutes, peut-être à moins 10 minutes, 12 minutes. Et puis, on va faire l'eau aussi sur la piste du feu. Alors, à tout à l'heure, l'étape est en bas de sa sauce, là, puis le feu. Bisous à la tozongi. Mon pandi na biso ya vo ya ngoyo. Vraiment, taninge bimi ki toko. Et kao ki vwa mate. Parce que la simaso y na tche l'eau, nous surtout. Na tie viande nanga awa na bati sauce nanga likolo na rotia on a four na 50 degrés pour vraiment musuni o so yai na mwa senya ezwa me ka o ka kitoko na kati donc musuni nanga yango tani ngeza kitoko na miso na ole kana ko kata yango na rotia on a sani puis na tia matungulu nanga na likolo donc viande nanga yango ni na lobi vraiment rien à dire ezwa vraiment kitoko. Kitoko na miso, kitoko na munoko. Eza nango simple pona okata. Mone ngebeli na kati, donc kauki kauki vwa mate. Na otia na sani na ngapo na osala wezali presentation. Tade musuneza na kati. Eza vraiment un peu. Eza pete pete, eza te komi sec. Yango yo. Atia ngo na sani, soma sani wa kitoko mama pona osala wezali ba presentation na yo. Yango yo. Rien à dire, na kwanga ou lia vraiment qui tourne, ma kemba ou kalinga. Yango yo. Et bien, vraiment qui tourne. Donc, le loto salaki ou ezali. Mi pandi ya mwa nangombe tope mi pandi ya vo. Ils aura vraiment pété. Il a ramassé, il a vraiment pété. Donc juste na pamusa awa pour na tchawe zali sani nanga awa. Alors, to comme une étape ya matungulu nene na lubaki. Matungulu na soto sali na bino yango yo. Tani matungulu za kitoko. Matungulu eza ka tete kali kaka mafuta na matungulu te. Eza na mwaso so na tchaki wana nzoto ka okite. Tani sali matungulu nanga pété. Tsibona olekana o tchawe zali matungulu nanga likolo ya ya mikila nanga mi pandi nanga ya vo po estala ngosu kitoko ndela bati so olya ka pilipili te mama papa ezala ngo problème te donc na otika mafuta msusu po na ni mafuta ezali bele vraiment ole kati ko lwa biloko nanga e na so juste ezali matungulu nango yo vraiment mama meka ezala vraiment kitoko donc mafuta o pepeta nanga ka matungulu moni yango na tiki alors tane sa nanga eza kitoko vraiment na sepela ki ko partager na bino longo ezali recette oyo ya mipandi to ka mipandi ngulu te to la mipandi ya ngombe pe zalaka
Dola mipanzi ya vo topi ya mwana ya ngombe ya daka makasa daka pete. Ya wana sepulai ko partage na set oye le mwana bino ko tumba na makala toko mpo ko tango na four. Vraiment rien à dire. Tani ngeza ki toko papa ba yo sali ba wu ba wuli ya bien. Toko mina so na suka vraiment bobo salate ko like, bobo salate ko tika ba komante wana bino. Bobo salate ko partage ba video la grasse cuisine popi na ko sunga bende ko mususu. Vraiment merci na bino nyonso bolinga minga pina lingi bino mingi. Mokonza lola alekana vraiment ko pambola bino mbote mingi na papa Bakari, papa Tony, grande fille Obedine, nzamba pambola bango bazaka toujours sur ma caméra pona ko gabeliki kitoko pona ko sipelta banda na bino. Vraiment mokonza lola a pambola bino wana na bino bino tokuta na mission ya mbala ya sima libanga talo bobo sanate na baki na kosala mission pona libanga talo. Vraiment na minute ezali plein place ko tezate po eza vraiment place moka kitoko. Donc ça la même mission pour la libanga talo nzamba pambola bino na lobina bino à la prochaine.